mokili mobimba ndenge bolandaka biso toujours na mambi matali liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso kotikala seko tosali mikolo ebele bomonaki biso susu te na bileli to mpe na baémission tozalaki kolengela manake etali feti ya mama Kimpavita oyo bomoni deja tolansaki na site na biso ya lobela toleka mpe ntango ya bayindo soki botali bomona réalité ya makambo nyonso ndenge elekaki. Kasi lelo tozongeli bino mpona toyebisa bino mambi matali l'indépendance et la délivrance. Dans ce que dit l'indépendance et la délivrance, ça veut dire le mot indépendance, bandele mutu bayaki na yango mais bakoko na biso babengaki yango Kimpwanza. Ça veut dire soto tali na makambo etali l'indépendance to pe Kimpwanza na kota na biso ezali kolakisa biso ke Afrique mobimba ezali toujours colonisée. Kobanda na Congo RDC to pe RDK si na 54 pays africains oyo Union européenne to pe communauté internationale azali ko kabola biso biteni na biteni na tina ete tomiye bate tozaka na buzoba pona bango ba survivre ya mbulusi kimbango yaki na bilaka na ye pona kozongisela biso bomoto to pe oto obenga lokola conscience de façon to se prendre en charge puisque bandeko na ngai ba congolais to pe le poso moyindo mokili mobimba bitumba oyo ezoya esengeli toyeba sansi ya komba. Parce que les licences à combattre, tu as lemba énergie aussi là. Il y a un monde qui biso batamaele toujours bomba énergie na biso parce que nzele za mulai malgré koto to uti ezaki musika mais koto tozo kende et comme pene. Donc so ina prouvé to pe na lobby que Afrique mobimba en commençant na Congo o ya biso RDK tozwana libanda te elingo lobaki makambu ya indépendance ko epesamaki na kati ya Afrique mobimba to lobaki ke basanganaki na lisanga ya Berlin en 1885 pona kokabola oyo tozokobenga lokola Afrique mobimba. C'est que bamindele ton bayaki ba Belge ba récupéraki Congo Kinshasa. Mais ba français ton balandi bandeko na bango ba Belge ba récupérer Congo Brazza. C'est que ba kataki fleuve Congo na katikati na 1900 balobi ke Congo Kinshasa epesama na lokumu ba Belge, Congo Brazza apesama na lokumu ya ba français. Nde ba signaki mukanda na bango ke ba ko exploiter Congo pendant 99 ans. Ça veut dire makambo auto ça la continuité na mosima. Mais so total na bozinga ko lakisa ke Congo auto benga RDC to pe RDK azwa lipanda te to pe Afrique mumba azwa lipanda te elingo baké l'histoire de l'indépendance a été tripotée par les colons. Ils ont été tripotés par rapport à quoi? Et qui réunion c'est ba papa Lumumba. Ba mindele ba pesa ba mo ba bureau. Na ba papier déjà ba signer ke ba biloko ya Congo to pe Afrique mo bibanda ko bima pona esungaka ba européen to pe ba américain. C'est que ndelo wana to miboumbu wana so to kati ya mote biloko bandaka ko bima to se retrouver te ata to changer ba konzi 1000 tozola to la muka raison ko ya pe peuple ko fungola misu puisque conscience ndezo ya pona to chandelo na makambo etali réalité ya mboka puisque soki toza indépendant to ko exploiter ba mai na biso to kozwa misi to bandi ko lesa ba européen. Mais soki to lesa ba européen te ba monde bazotinda ya biso bilamba bazotinda ya biso ba mbisi o eza prohibé e komela te ezoya bazotraiter biso bazopesa biso forme ya vie bazotangisa biso enseignement na bango yango wana ndezo ko prouver que tozali toujours colonisé. C'est que ba kombata batu nyonso na mupepe ya kimbangu ko elamusi batu eli koloba ete biso nyonso to kobundane na Union européenne yende mutala mungunya na biso nyonso to kobundane na communauté internationale pour ce total nombre batu bazokufa lelo c'est la communauté internationale na Union européenne de mutu azochapso toujours na confusion pour la bande na biso bakufaka et nombre ya batu bakufa na époque coloniale na ba famille dispersée et lekina oyo sala lelo. C'est que tu as contre Moutoute, mais tu as dit que Dikambouya, Kimpwanza, Topé Lipanda Mboka Congo, et Zali Kolaksabi souhaité Kimbangu Akufate. Puisque ceux qui m'ont Akufaka, n'est secret, nous avons à l'enterrer. Mais le Kola Yal Lakisa qui Bukasi, Yanzambia pour Moutoulé, de Mbazavele, la paix, Amungu, Wamilele, Nzakombolem, Kumu, Akonga Mungali, Onya Shongo, et l'ingo baké, Bukasi wana, et l'attaque couronne et s'enchaîne. Et l'okitonango, et Ningisa qui peut libérer l'Afrique mobimba. Notre bec combo Afrique, ils ont combo colonisation, ils ont combo la vie sauté. Donc à la longue, combo à Nicolongwa, puisque Makambo est dans le centre du monde. Mais sur le côté de Bozindo, il y a des gens qui ont Makambo Tokolobalelo,
tokoloba mukie mais tokoloba makamoko ezali très capital pour la mutu nyonso à comprendre réalité ya étape oyo tozokende na yango soki tolobi totanga na mabongisami ya programme oyo tozoloba ya lelo lipanda et la délivrance tobandi na lipanda to mpe kimpwanza tokoloba ete kimpwanza ya Congo ezali kolakisa biso ete mvuluzi Kimbangu ya Ntungunwa akufa te pamba te l'histoire a été falsifiée. L'histoire est falsifiée par bakolon pamba te na 1951 bamindele nyonso basanganaki pona kokosa biso loposo moyindo ete Kimbangu akufi pe bakunda ye kuna na Kasapa na Lubumbashi et tant bango basali makambo wana kaka tango oyo bango bazali koloba ete Kimbangu akufi to pe bazopanza sango ya lokuta Kimbangu abimelaki papa Adwalenga na mboka Kongo Kinshasa apesaki ye nzembo moko ya koyemba pona obouleverser programme ya Babylone la Grande kuna na Rome oyo bakosa ye batuke mokili kokufa kasi papa Adwalenga ayembaki nzembo ete atandele mokili kobaluka ezalaki akutani na Kimbangu nde Kimbangu apesi ye nzembo wana etango ye ayembi nzembo wana bamindele pesa ye bango kanda bakangaki ye pe batiaki ye na oyo tozokobenga lokola boloko nzoka nde ye makambo oyo alobaki ezalaki délivrance mobimba ya kofungola peuple noir misuke biso tokosattendre na fin du monde te po ezokofrene biso mémoire ezotika biso tozonga aka nsima tozelaka ekeko moko boye bamindele bayaki na yango mpona koavance tokoloba ete na 1952 Kimbangu abimelaki kuna na mboka Lowa na bomoto pe avandaki na bamama Mikala Mandombe avandaki na bapapa Bikundu avandaki na bapapa Pierre Pita avandaki na bapapa Dragon avandaki na bapapa Mvwama pona kolakisa polele ete ye azali oyo tozokobenga lokola bomo ebwaseko soki tokontinue bosembo ya likambo oyo tozoloba tokoloba ete na 1956 papa Nzezalandu akutanaki lisusu na mutu moko ya munene oyo babengi Kimbangu mpe mutu ya molai alobelaki ye bondeko alliance abiako na mboka Tchamfumu ete papa Kasavubu akozwaki bokonzi oyo ekosangisa bondeko ya libota oyo lelo tozotonga seke biso bota mpona kotonga baeglise te toloba ete nde tozokeye bo baeglise kokufa tokotika na lisanga ya famille na biso oyo bapanzaki tokende bipai na bipai bamisu bana na Guadeloupe bamisu bana na Martinique bamisu baza na bipai na bipai so tobi topesa toujours makambo oyo ezolakisa bilaka ya mvuluzi Kimbangu tolobaki déjà que bilaka ezozwa négativité na positivité donc tant bato bazolobela makambo ya bana bilaka il faut toyeba bilaka nini oyo ozoporte est-ce oporte bilaka négatif tozoporte bilaka positif c'est que tokofinga mutu te mais tozoloba bosembo ya likambo puisque bato mosusu bazokende kosala bacorruption mpona balia bambongo mais makambo bango bazotambola nango ezali loyenge mupepasike ezoya kolongola makambo nyonso oyo ezotya bosoto na kati ekolo wana mpe Kongo oza délivrer Kongo akolesa monde entier akodiriger France akodiriger États-Unis akodiriger Canada akodiriger Suisse akodiriger l'Europe tout entière puisque soki moto mingi afongoli miso na ye azwi gérance ya zamba na ye abandi kolesa États-Unis abandi kolesa France c'est que makambo oyo France abandu azoya koexploiter mboka biso ekozala lisusu te po tobika indépendance basimbisa biso touche bapesa ye bato bapapier na babiro basigne mikanda kuna banzete bimaka biloko ekendaka tokocontinue na le 28 mois 1958 bamindele bayokanaki baluka na mboka Bisingombe nde bazwaki oyo tozokobenga lokola papa Diangenda na grand frère na ye papa Kisolokele pe bamemaki bango kuna na oyo tozokobenga lokola Lubumbashi mpona bakelelakisa bango esika bakunda ye Kimbangu zoka nde papa Diangenda na papa Kisolokele na papa Dialungana bazali bana ya Kimbangu te toloba yango chaque fois puisque biso tokutani na Kimbangu yango tozobeta tolo mpe tozotémoigner tozobangela eloko moko te mais tozobibwela bosembo ya réalité oyo misu na biso emoni poisa tolobai déjà que papa Diangenda papa Kisolokele papa Dialungana bazali bana ya papa Kapata Kupenda oyo aza na tembe aya mpe tolobai déjà que bato nyonso oyo tobenga lokola baza na bakongo lokola babisingombe bazali bakongo te bazali bangala Équateur bisingombe bautaka na Équateur bazali besclave bayaki kotonga bandako bandele kuna na oyo tozobenga lokola bakongo elingi kobaka na 1886 bamindele bakangaki 16 000 tetela
bakende na bango na ba Congo lelo bakoma ba yombe ba biso bakoma ba nyanga ba biso bakoma ba bisingombe c'est que na kati ya ba Congo faut ba baye ba kimbanga zaki mu Congo te so lelo bozo créer ba famille ya lokuta to ko dévoiler bino na vive voix des prophètes noirs peut-être la sabino que soki ya solo kimbanga zaki famille na bino ko la ba photo ata o bokangaki moko na bino avandi na kimbanga tokomona yango te mais bozowelela bonga nazalaki nde kwa kimbangu ntango yo ozalaki nde kwa kimbangu nde nini ozolinga otripote makambo ya kimbangu bobalola bokosaki ya kimbangu aza envoyé spécial ya Jésus nzoka makambo wana bino bozosangisa toloba ye déjà ke makambo wana euti na tripotage ya protestantisme puisque protestant nde moto abimisi bapremier pasteur na 1884 pasteur moko abimai na kati ya protestant komona ye pasteur Watower and Société Trading Biblos asali société des États-Unis d'Amérique, c'est un américain, asali société à Bible. Maintenant il y a Koufi, successeur na bengi Ritner Ford. Avec ça là 4500 exemplaires ya ba Bible en 1923 babandi ko partager. Et lui ko ba pasteur nyonso bazote ya ba sala nzambe te. Mais bazali ba sali ya Israël. Pour mosala nzambe ezali moi sina mobali puisque bazali objectif à multiplier. Mais sou yo za mosala nzambe, est-ce que possible Bible mo boye euta na Israël? Aussi mi mukanda mo boye babengi Coran de le za mosala nzambe te. Biso to ndima bino te wana ezali ba société importée oye ko bloquer évolution ya mutu mwingi pona kokoba to koloba ete bakosa batu ete bango bazali bana mbuluzi kimbangu pe bamemaki bango na Lubumbashi ça veut dire bamindele ba memai papa diangela papa kisoke na Lubumbashi bamona kata cercueil te bamindele mbando kotambusa bango tinde bakendo pesa bango cercueil ya munyato tamba pesa bango cercueil ya munyato congolais motazalaki po bato bazo tripoter bazo kosa ko bango bazalaki ba témoin te soko bazalaki ba témoin tokoya tozoya na nkamba tozo ko tumolekeko o bobombi kuna to bimisa yango puisque tokomi okende déjà na suka toloba ke Congo ekokangola masoki to tumolekeko eza na nkamba soki botie tembe blocage ekoya moto ekopela tito ke tumolekeko wana na lobi na sens ya otozo benga lokola délivrance na 1959 toza na papa Kingotolo mokano ezwamaki mpo na lipanda ya Afrique mobimba pe bakoko na biso ya mikuse oyo babengi bambolo babimaka mokolo yango kuna na stade du 4 janvier nde ntango bango babimaki ezalaki na papa moko boye kombo na ye papa Keto Masilwa ye nde motu molimo ekitelaki ye akomi kosola na bato wana ya mikuse babimaki donc bato wana ya mikuse babimaki tolobaki bazali baesprit ya justice ya l'homme noir. C'est que tant que nous avons politique, de pouvoir et mboka Congo, et c'est que nous continuons sur l'Afrique, mon bateau dans le Congo, va comprendre dans nous parcours du trône royal du Congo. Puisque l'Afrique, mon bimbe, est dans le royaume Congo. Donc, dans le parcours royal, il y a des qui avant d'arriver à Mindele, le royaume Congo, le premier roi Congo, Congo, c'est Nimi Kangala. Nimi Kangalana azalaki ko vivre na 1200 jusqu'à 1300. Asalaki évolution na otozo ko benga lokola application ya kotombola lokumu mboka. Deuxième roi ya Congo kombo na Nimi Akuvu. Nimi Akuvu a travaillé na 1300 jusqu'à 1350. Donc asalaki 50 ans ki bokondinaye. Ayaki na entretien de l'application. Toza na troisième roi ya Congo kombo na Kouvanimi ayaki na 1350 jusqu'à 1400. Il passe à 50 ans de pouvoir. Avec la réalisation et la réunification des éléments du trône. Tu as le quatrième roi du Congo, Combo Nae, Nimi Lukeni. Nimi Lukeni ayaki na 1400 jusqu'à 1491. Bangonde Bazalaki na continuité de évolution sur planification du trône royal et cinquième roi Otobenga ya Congo, Combo Nae Nzinga Nkuvu ayaki na 1491 jusqu'à 1551 au Baminde va déportaki depuis l'époque 1491 jusqu'à 1551 de ba changeaki otozo benga lokola trône royal ba elibiso otozo benga lokola ba konzi mususu lokola otozo benga lokola ba Antonio ba Alfonso Ier donc ba mindeli ba tripoter royaume un bon jour tant que kozala to expliquer ndeni ba tripotaki mais to pesi pour na ba comprendre que l'homme noir avait son administration. Et cette administration-là, elle va gérer tout étendu de la terre, puisque tant que les Portugais, bayaka, bakota mbamo na zamba la bisote po bazo abilo. Mais bayaka biso mto serva ka bango. C'est que pour notre indépendance, o ezo ya sikoto pe timpuanza o tozo ke ko libérer mboka la biso Congo toute l'Afrique, et ça a eu changement total ya mentalité. Mutu mwindi fois se prendre en charge.
net biso ba congolais faut to ba déjà que fleuve Congo bandi banda Douala batina banana to pe na Kinsuka dans 4700 km. Dans 26 grandes rivières navigables, tu as na Chouapa, tu as na Lukeni, tu as na Sankourou, tu as na Lubefu. Donc pour notre dit que tozali indépendant, il faut ministre à pêche, acha ba bateau de pêche na fleuve, to pe na ba mai na biso ba Chouapa, ba Lukeni, ba Sankourou puisque ba mai wana eza navigable, to a Zambisi, to tchamo na carton, to tinde la Union européenne. Tant que tinde la Union européenne, mbongo Union européenne ba ndo futa biso to ndo somba biloko na biso, ya on est to ko encaisser pour notre sala sédique, ya ko futa peuple. Donc, le peuple congolais, on a une vérité, mon peuple africain, on a une vérité. Banda to banda la politique, au monde de la biso, peuple congolais n'a voté. Bah, votre union, c'est ça, ils ont un tripotage, il y a un colon. Bah, mon nom, tu vas tchaka. Attends, le monde va prendre l'Union européenne, à Rubenga, pour atteindre la biso, pour diriger biso, na forme, il y a colonisation. Donc, colonisation, ils ont tous les esclaves. Esclaves, ils ont dirigé au Pamundele. So so to longwe na boumbu wana te to ko bongate to bandaka ko lela to ando msaka ba photo je suis Kivu je suis Maniema je suis Butembo cela veut dire makambo wana ezokende ko sila na mpepe ya PV Congo oyo elakisaki mobimba ya Bulusi Kimbangu kuta le 18 mars 1921 c'est que makambo obiso tozolo ba Kipwanza et la délivrance soki to koti na makambo etali délivrance to lobi ke mboka na biso Congo ave bonga. Et Sengeli, Topoma Bakombo, ou Eza Bisoté. Par exemple, le combo à Kinshasa. Tu le combo à Kinshasa, et Zali combo, il y a des démons. Oh, papa Mobutu, na papa Luambo, Bagende, Kozwana Inde. Combo à démons, Kinaras, Narachasa. Baza ba démons, Balingarouvan, dans la poubelle. Dans ce bomi capital, on a combo Kinshasa, tu as un combo Kinshasa. Poubelle, et Makasi, et tant poubelle, et Makasi. Injection to piquer ya mukungi azo ke vana ba salité tant azo piquer ba to bela ka ba malaria 3 plus 4 plus 5 plus tant ba azo li sous ba Thomson moko 16 plus allez ba plus ezo ba samato meli kinine 500 mg au moins on tira li sous na 2 plus na nzoto to ba plus ici la tena nzoto abat et on to ba ke ba plus union surtout ko buka ya même dans la classe et vous allez interdire ba ko tang c'est sous ba to ke 1 plus 1 mutu mwindu a représenter plus nae puisque plus bakoko bayebaki on ndenge na bango balobaki kobaki sana multiplication o bango bayeli biso ezali basina bakwa donc mpona kokoba manaka na biso ya lelo tokoloba ete falsification ezali na kati ya histoire yango ezopesa biso kilo yango ezonyokola biso donc na réalité tokoloba ete Kimbangu ntango bakangaki ye na prison ya Lowa c'était 1934 na 1934 Bulusi Kimbangu azalaki na prison ya Lowa kuna na kati ya prison ya Lowa Kimbangu asalaki o tozo ko benga lokola parcours ya ba prison nyonso atamboli auti na ba Congo na 1921 le 3 octobre 1921 jusqu'à na Kinshasa ti ba memi na ba o tozo benga na Lowa ti akendaki na ba Lubumbashi c'est que ça parcours mombo asalaki ya 30 ans ba nyokola ke ba tchaka na ba prison ba bomaka ba tchaka na ba sid akufa raté ça veut dire muto azaki ressuscité c'est Kimbangu c'est pas Jésus. Soki bino ba Africain beaucoup mokosa ke ote nakuta na Yesu wa mutu mwindu okosi puisque ba mindele ba yakana ekekwa Yesu le 35490 Yesu wa mutu azarate makambo wana etali biso te kozongisa yango na ambassade ya France to ya Rome koto ba uta na masolo na bango so yo mutu mwindu ozolota ona loti mama Marie yo yebi mama Marie po lote na nzete kauka nana la biso ke wana oyo lote za Marie pour mundele yaki na le 35490 aende ne keko ya Maria mutu amona na te aende keko ya Yesu amsu ba bongole komi o Jésus Christ ya ona na yebisa batu o bazo ko intervenir bazo ba ke o ezala nkamba ezali nzoto ya Kimbangu o biso epoto senga église Kimbangiste pardon to ba papa diange na pardon ta église Kimbangiste ne tozo ke bo ba ko bamba yango mabanga nde papa diange na ebisa ki bango puisque ya kotaki na magie o eutaki na Cartibiri na Inde yango akaptiraki ke ba ko bamba bango mabanga po ba beti lisolo ya Kimbangu libanda baza na enseignement Kimbangu te enseignement na bango ba otangisa wana ezali enseignement ya ba Belge puisque ba Belge ne batongaki église Kimbangiste ba pesi papa diange na ba mbongo ya correction yango me papa diange na kotaki na phase ya kobomaka bato nde na biki na 1934 ke bakangaki 37000 familles comme ba relégué ba mama Mikala Mandombe bato bazalaka ebele ba bikolo ebele ezalika ba Kongo te ba meme bango kuna prison lo bato bake kuna bakutani na Bulusi Kimbangu papa Mpadi oh lelo bana na yeto pe bakoko na ye basali église des noirs en Afrique balataka pigeon na makaro na bango azalaki lieutenant ya armée d'Isali c'est que ba mindele bande ko tinde ba mission akenda ko visiter ba noirs oyo bazalaki emprisonnés dans ba prison différents
yetanga kendaki na loa akekuta na Mbulusi Kimbangu na 1934 Mbulusi Kimbangu apesi message que bino ba noir boza ba esclave il faut to longa na boumbu opo na boza délivrer nde ayebisaki alobi ntango bakolibere bino bokozonga Kinshasa bosala kintwadi papa Mpadi ayaki Kinshasa ntango balibere bango ntango aye Kinshasa na 1939 asali église des noirs en Afrique c'est veut dire na message oyo Kimbangu apesaki a comprendre que mutu mwindu mpe aza na forme ya bonzambe na ye sans que atefa forme oyo eyaki na bamissionnaire ntango asali église des noirs en Afrique na 1939 asalaki nini asangisaki réunion na yolo ezo na 1966 abengisaki tata onda était présent avant que ça la église déformée ya kokima choc ya papa Diangenda parce que papa Diangenda bande ko poursuivre batu nyonso oyo bazuko éclairer biso vérité ya Kimbangu mpe a éliminer batu ebele siko biso papa Diangenda to senge bolimisane puisque il y a aza sanguinaire abomi batu ebele ngane munazo bako kipulu puisque na kuta na Kimbangu j'ai un cahier en charge oyo ko dévoiler ba secret nyonso ya makambo oyo kangi mboka na obanga eloko moko te nazokosa pe eloko moko te papa Mpadi asaki réunion na yolo ezo na 1966 basangani na bapapa Bamba na bapapa Kimba na bapapa Anani na bapapa Onda bazaki bapapa ebele mais papa Diangenda kenai pa papa Mobutu lokwa bakoma ba associé ayebisi papa Mobutu ke bato ya baosa politique ya kobeto coup d'état nde bayaki bakangai bango batiaki bato na pendaison papa Mpadi akimai na Brazzaville tata Onda kimi na Zamba ke pakola baputulu a déformer histoire ya Kimbangu. Mais en 1966, azaki na vérité qui m'a envoyé c'est bapona qui le roi encadré ya ba jeune. Ya on a lobi que biso to bunda mino na mindu kité. Biso to lobi que to changer fréquence ya mokili. So boche tembe tozo ya na mpepe wana pepe ya Congo pona kokundola makamnyos obino bokosaki. So boloba ke nzoto Kimbangu ya na nkamba. Tokova na bino liko na mesa tokobimisa cercueil wana tokobimisa kieko. Pona ete bino ke kieko wana eza numéro matricule ya 1551. Cercueil a un numéro matricule à 903. Mko attend bazwa cercueil wana Lumbashinga azalaka te. Papa Diangenda tanga ki na cercueil wana le 3 na auto zoko benga lokola na 1960. Ezaka samedi na 16h le 2 avril 1960. Yesiko epona kolakisa ke ba papa batambola ki mabe. Il faut que l'on la siko buzoba o papa bakotsa ki biso po lelo tonyo kwa ma puisque bango ba comprendre ki réalité makambo Kimbangu te yango lelo tozo telengana. Ça veut dire forme ya makambo nyonso tozo ke nango so to mo lelo ba kombata bana neza mpepe ya Kimbangu ndezo tambola. Na ba mindele be bana ba kombata na bango o bazo bunda lelo bazo esa bango ke te poto tika mutu mwindu a pesa biso na ndenge ya logique pona to kangola ma po bango pe kuna baza ba choc. Bazo sibi ba conséquences et so basali yango te seke ba combattant o baza lelo ba kosanga pe na ba combattant na ba mindele pona nini pona kolongola siko makambo ya ki négatif ya kozongisa biso o tozo ko benga lokola sima donc tozali na temps mingi te par rapport à emploi du temps mais pour la délivrance tolobika ke muntu mwindu il faut créer vie sociale nae vie sociale to ko créer et kozala ndenge nini et kozala soki tozwi toza ministère à pêche. Dans un ministère enseignement, ça veut dire ministère et enseignement et Afrique Mobimba, il faut bloquer enseignement européen. Puisque l'enseignement européen, est seulement en 1912. Et pas à Léopold, il y a école primaire, il y a urbanisation. C'est là où on va le urbanisme, la vie rurale, la urbanisation. Après, il y a second degré, il y a cycle d'orientation. Il y a aussi des professeurs, il y a aussi des préfets, des directeurs, c'est un titre académique ou un tout. On est là, c'est Gaviso. Alors, moi, je suis président. Président va faire sur forme. La question qui est limitée. Nous qui sommes les meilleurs, on va faire sur la vie, il faut que les Belgique. Mais comme on est ici, là. Donc, il y a un combat, il y a l'Union européenne, pour déstabiliser force. Oh, bango bazo nyoko elabiso. Yango Kimbangu alobaki mutu mwindo aketonda na poto nga comprendre que poto aza na eloko moko te akozonga na mboka ne po akanga ba porte. Abanda siko kozwa bandakala, bandonge, abando transformer ngo abando lesa ba européenne. Puisque ba européenne ba yibi biloko mbangu albazui à pied bango bazo vivre nango ya mabe ba otindela biso po elemisa biso nzoto avant idée na bango ezali ke ba exterminer biso po ba récupérer ba territoire na biso. Bokosi pona yebi ke na ba minere mususu mundela za na toute une organisation o ba yibi balangi na biso. Ba yoka ka biso makambo to zoloba. Donc so bo olanda biso be boye ba ke bato ba lakaki bino toza déjà sur le terrain. Tozo poussana, tozo na force divine ya ko déstabiliser mobimba ya makambo nyonso obino bosalaki to tchabino siko discipline to la sabino ke ne banda ya mokili mutu mwindu ne mtabandaki mokili soki conscience wana mutu mwindu ye moka ye bisko ke yende mtabandaki mokili ada eva zalaki te po mundela kota noir te mondeni yo mutu mwindu ke defa ko kwa baninga o ngala za descendant da Ève o ngala za descendant Abraham bokosi
mutu mwindu aza descendant Abraham te mutu mwindu aza descendant Adam Eve te tokotia preuve wana tokoluka bato bakosaki bato na masolo ya Adam Eve bakolakisa preuve na bango biso obike mutu awutaki na moi mutu basalaki na mabele te oyo aza na tembe asenga débat universel to discuter biso oza ba map monde donc map monde ezali mutu amemi globe terrestre na maboko na ye aye na dévoilation ya makambo oyo ekangaki mokili donc tozobunda mobitumba ya kolibéralize mokili puiske na mindele mpe baza na pasi na mindele mpe bazolela mais tobandi nano na biso bato mwindu puiske biso nde tozali lokola bayaya ya monde entier mais tozonga nsima talaka afrique mobimba après 0 heure omona 1 heure butu eza nano mais bato batanga ye baklasse ya mondele batangisa ye bango ke matin c'est levé du soleil mais omona après 0 heure 1 heure bato babenga 1 heure du matin donc tobika fimbo akekele ezo kolongola buzoba na nyonso tu mpona mutu aclasse eloko na eloko na programme na yango so tokomi butu après 0 heure c'est 1 heure de nuit c'est pas matin tala siko buzoba na biso butu tokobenga ngo matin bon siko matin tokobenga ngo nini donc tobika fimbo akekele ezo ya donc mpona kokoba tokoloba ete makambo oyo biso tozoloba tolokoti te makambo oyo biso tozoloba ezali cahier en charge oyo bakoko bapesi biso mpona tobikisela na yango mokili surtout libota na biso seke nde toyoka eboye eglise ekokufa ekotikala vide bato wana nyonso oyo bazowela bomengo ya kongo bakotelengana bakozala lisusu te mpo vent moko ezoya tolobaki nettoyage ya nevete te ekolongola bokeseni wana nyonso ekolamusa conscience donc tant oyo tolobaki 2017 ezali conscience ya bato mwindo ezolamuka mpe ya bato nyonso ya mokili na bamindele baotika kosala makambo mabe puisque ba créer ba guerre ba créer ba trouble lelo bazo kokosisa mote mais bato bakosisa ba guerre wana ngana yo déjà tobotami toza la pouvoir divine ya liloba na biso ezotindika mopepe partout esika ba désordre ezosalama kimi ezoya mais kimi wana veya bakoko bazoya siko na conscience bazoya kolamusa esprit mental na biso nde tokokota siko na réalité ya kibo biso mpona to gérer monde donc toza contre motu te baoyo bakotia tembe puisque ba parti politique ezebele biso za ba politicien te mais biso toye na plan divine ya kozongisa culture ya biso ba bantu ça veut dire ba bantu nyonso toze eloko moko mais mutakabola biso c'est l'Union européenne pour ya vivre so to comprendre ngo te tokozalaka ba esclave ata togangi énergie ekosila biso tokolemba ale tozwa siko boule toyeba siko ke na poto bafuta asédique bon ndeni yo ko sa vie sociale donc au sa vie sociale non soko contrôler zamba na soko ju contrôle ya ba mai na yo to bi ke fleuve Congo azali na 26 grandes rivières navigables oyo ebwaka na kati ya fleuve Congo et soko pesa force hydroélectrique c'est que ba ministère nyonso ko eza na kati Afrique il faut se prendre en charge et la sa capacité na yango baza bazoba te ke ba mindele bazoya baozwa biloka na lwenge ezokende abino mo botika maboko pamba bozoko ko sala ta usine ya menuiserie te bozoko ko sala ta vie sociale mote ya kofuta bana ya kofuta ba mama ya kofuta ba papa le mbongo bato musu bazolia abiso bakolo mbongo tozotelengana tokomotika ba mboka na biso tokomotelengana libanda kokende bipai na bipai tozoyeba lisusu eloko oyo tokosala te yango tomeme bino enseignement toyeli bino cahier en charge eyena lolenge nyonso ya kibomoto na biso ndenge nini tobandi kotraite nzoto na biso ndenge nini tokotia écriture na biso en place baoyo bakoya koyekola bafuta mbongo so baza baétranger mbongo wana ekota na caisse ya mboka mpona ebanda kosoutenir peuple donc kongo tokofuta bana tofuti bamama tofuti batata tofuti na bajeune tokokweya te mais soki tokosite retrouve na eloko moko te elingi koloba ke tozali enveloppé na esclavagisme to colonisation esila nanu te église catholique lelo oyo azokota makambo ya Congo nzoka te ye mutu azali source c'est que pasi ya Congo to ya Afrique mobimba ezali na maboko ya baindividu nde tolobaki ke pasi ya Congo eza maboko ya Papa Diangenda pasi ya Congo eza maboko ya Cardinal Etiaou pasi ya Congo eza maboko ya Cardinal Malula puisque bango nde baosigné bacontrat ya makambo oyo bayebaki te et lelo oyo soki bana na biso to mpe lokoso moyindo bakomi okende koluka kosigné bacontrat na babindele basignature oyo bozoka esigné kuna ekosimba lisusu te mpo bakoko balobaki ke kibokonza tour oyo ezali lokola libération totale donc la libération totale toza kosa te ke moto akende na Rome akeluka lisusu ke omundele kosoutenir nga mpona azwa pouvoir te pouvoir ezwa sikoyo na mopepe wana ekozwa bato oyo bazalaki promis na kati ya promesse ekomema bango sa minduki sa nini bango nde bakozwa sikoyo kibokonza mboka mpona bachanger orientation bapekisa France à partir ya lelo oza su na droit oya ozwa biloko na zamba te ozwa biso nde bakoyo biloko topesa yo
bayepekisa États-Unis d'Amérique à partir de l'élo soza pour sa coopération j'ai vu surtout bimisa ba loi total ndenge to coopérer na bino puisque bato ande mbazo msa biso sima mais biso to kota na biso tozo kanisa na nzela na biso so tozo swana nde tozo bongisa nzoka nzela na biso ni so tozo swana tozo zonga su sima bango bazo sepela puisque bakotindela biso te union communauté internationale tindi ba évaluer ba nombre ba mort o bakufi na este mais partout bango bakotinda baza ba pareil détective ya kobimisa ba matière première koyiba alto ba osala bongo bakangi bakonzi o to kangi mino bobomi ebele mais o bango bazosala na sambisi bango alto bika biso te yo bundala bakonzi o baza ba politique te bakonzi o baza ba politique bazali bana misala mindele na lobango chaque fois pour mindele mtache bango apesi bango forme o batambola seke batambola makanisi na bango te baza makanisi ya ko développer mboka mais ba ko sela yango te puisque baza limité bapesa bango o tozo ko benga lokola ordonnance loi eza basali yo mukanda balakso ba bongo ndako na lokolo ya na 6h ou andolia na 15h soko boyi babeti o masaso kufi yango ba benga ordonnance loi puisque Belgique atambo na ordonnance loi te Belgique azotambo na décret o tozo ko benga loi décret loi eza souveraineté royale c'est que soko sali mabe ba otindelo ba soda ba eza tikelo lettre na malembe ba eso dans des jours qui se présenter mais ordonnance loi soko sali mbeba ba oya ba soda ba ndiko mena soko kanga ole mso zoki tiba mema na tribunal le mso be au seigneur makilo kufina nya kolandelao ya to bike total la makambo malamu bandeko na ngai to fongola misu puisque mon pépé oh les oya et mon pépé les qu'on a vu sur bilenge en coton balé topé bilenge à 2000 ans donc on appelle si moté na mukili mobimba tokoyemba nzembu moko on a batba comprendre makamni obiso tozolo ba émission silité tozoya na makambo kafu à la prochaine pour comprendre makamni obiso tokobimisa mwana ndombe bilanda landa mwana ndombe bikwenda endombe bikwenda ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubuya yibwa la pasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu usonenene mwana ndombe bilanda landa mwana ndombe bikota endombe bikota ngemebenga mpungu nzamba bikeko ngemebenga Yesu nzambe wa moyo bubuya yinge na pasi wapi Yesu nange balaka ngemepesa mpungu usonenene bayaki na tembe po bakabola libota Kongo kimbanzi seleka sukisa makambo christianisme yaki pona bebisa libota Kongo kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa aomboka ya Kongo totikala na bomo ya petwa te na kombwa nzambe maloba kimbangu sole kokisami protesta ya kipona kaboka sukisa makambo misilma ya kipona bebisa libota Afrika kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa aomboka ya Kongo totikala na bomo ya petwa te na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami donc toyebisi bino bato nini oyo bayaki mpo bakabola biso eza protestant eza catholique eza bareligion nyonso bamaikari babouddhisme tout wana tozo koevacue yango nettoyage ya NVTT azokombola apesa programme asika oyo ekodemare activité ya l'homme noir nde tobaki ntango ya baindo ezali ngonga oyo mutu mwindu banda batya ye arrêt bafwena programme na ye ti lelo atikaka kizunguzungu kizenga azoyeba eloko akosala te sikoyo mutu mwindu alingo demare baprogramme na ye ya makambo nyonso oyo nzambe atiaki na kati na ye mpona alakisa bomoto na ye elongo na nzakomba elongo na mvidi mukulu elongo na nzambe ya mpongotole ndamba nzambelela napesi mbote mokili mobimba mpe napesi mbote na bana bilaka nyonso oyo tozolobela kombo ya nzambe bakoko mpe tozolobela makambo etali elonga to mpe lobiko ya mboka na biso napesi mbote na bana Kongo nyonso pamba te mutu nyonso ifo yebake oma tokita baparti politique nyonso ekokufa bagroupe nyonso bato basalisali ekokufa bato nyonso bakozonga bakoya na identité moko tolobi bana Kongo puisque Kongo nde mutu asalaki bilango Kongo nde mutu adevelopaki mokili Kongo nde mutu apasolaki zamba mpo mokili ebandaki na zamba sans Kongo
elo mo lingo za te ville lingo za te mboke lingo za te mutu mota lingo tonga po bakoko nde mutu balakisaki bokasi ya Kongo pona bolama mokili mobimba mbote na batu nyonso liloba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika seko na kombo ya nzakumba na kombo ya videle mukulu na kombo ya onya shongo pona mokili mobimba. Bye bye.